Pixar.
moi, j'ai l'air à manger parce qu'il y a des conséquences. Et ce qui passe, il n'y a pas à moi. Et vous en avez un. Solo tuvo como la de que me acuerdo de mi familia. Eso que tú estás de malamo. Papá José de Aguienda, tu gozón era de su sistema, camboño, tiene que gustar que no picase. Colomba, este, si cogió. Tu pesa manso, na mabonde, tu gozón era mi sala en aviso, de que te gozale la cara. Une colonie. Et ça, vous êtes. Dans le 25 septembre, en 2024, Awa Nankamba, et qui mercredi, le 25 septembre, papa Simon Kimbangu, Kiangani. C'est ça qui nous sala et pas à José. Mémorial. Oyo, tu vas la quitter mon acte. Oyo, puis là, on a visé à songi, songi, ma téléphone et la kisaki. Kasi, dans le 26 septembre, wana, papa José a eu comme mon acte. Monoma wonso nokwangeye igana ngana mama. Donc kamenza pobiya pesa nabi kubenga ngana ndiwe tubanabi kubenga na kumwana. Parce que banda 1972 wana ezala ye papa José mamari ndenge kakezana kana famille. En 1960, nous avons fait un peu de temps awa responsabilité nyonso ya biso bana tika kifa ya mama na ngombe kensuka tukokombanza na nkamba te pamba te tokoki kopesisa likambo etata molimo kosantu te etamboleli ya biso bana mwana akataka mwana. Et pas une aïe, papa Simon Kimbangu Kiangani. Bisonio Sobale, qui banda papa José, papa Zako, ti naïe moko papa José. Papa Simon Kimbangu Kiangani, tangwa bimi. Responsabilité on est tikali na papa Zako. Papa Zako aiko bimba li susu, ande responsabilité nyonso ya bale ki tikala ki ne pa ina ngai. Yango eza la mamari, eza la papa José, ba mesanaki mingi epai na ngai, ekete likambo na bango nyonso, kaka epai na ngai. Ti, papa José ayeko silisa ba klasi na ye, kaka epai na ngai. Na likambo wana nde, abandaki kobenga kaka nkambenza, likambo na ye nyonso, kaka epai na ngai. Yango, na le 26 septembre wana, papa José ayeko ebisa ngai, Kambenza. Bapesinga mukumba, papa pesinga mukumba ya memorial. Me yo moko oyebinga banda bomwana na ngai. Donc papa José abotami na 1963. Ngai na Zibango na mamari na 1972. Donc kola na yenyo se pa na ngai. Yango abanaki ko conseil confier mingi pa na ngai. Batu mingi baza koloba ete ngai papa José nazo boya misala oyo papa zo kupesa ngai
Et que ngai papa José nazo koboya ko pesa yo maboko papa mbenza ndenge to ko sindika kabato. Me yo oyebinga malamu banda bumwana. Eza na caractère na bisote et que na refuser musala oya tata muli musanto. Posa ya ko sala ezali. Kasi nzoto eza ko deranger nga mingi. Ningen zote za ko deranger nga mingi ya ngobo zo ko mona kete na zo ko fanda nga mingi na ndako. Yango batoyo bazo ko loba nga la zo ko boya ko sala misala ya ngomba. Oyo papa simu kimbangu yanga na zo ko tinda ngai. Oyo pe bazo loba ike nga na zo linga ko peso maboko te po na ndenge o sindika ka batu remise ba coupe nzoto. Eza malamu te. Et puis nzoto soki eza malamu te kaka solo makanisi kaka maye oyo eza koleka na kati na lingomba likambo mususu te. Likambo mususu te. Abi bon na lendisi yo soki mukolo wana nzoto eza malamu omati oyo kosala misala. Soki osentir malamu te kambote fanda tozali ko pesa na kaka maboko yango toyebi ete ayeko yebisa nga likambo papa kambe enza likambo ezosala nga pasi kaka na makambo na ngomba na le 16 août l'an 2024 naye kosala crise ya crise wana asalaki bino moko boyebi balamu. Ti na kena yuko suka na hôpital, mena yaki kubika. Mena bale 16, badatio bale 16, wani za kusela nga mote mapasi. Ah. E le 16, oktobro yo, wapa Jose, aye kusala susu krizi, na ndenge aye kutika biso le 19. Solo, tukumitura, me ndenge nini makambonyo, solo, lobye loba makite, te. Pona lelo, to zongeli misala na biso. To yoka ni, Ngo, ko tika tika ki biso, na le 19 wana, po le 16 octobre tango, asali kriz na tongo, na mouni papa, atindi papa rouge, okay, papa mbenza papa alobi, kotanda kwa nzambe po ye ake ngobe kintuka plus isika papa Jose Azali po sali krizi. Ah, koti sinda kwa nzambe, tango na bimi, ya de 16 oktobro wana, ayipsi papa, nga ipena kine kutala papa Jose papa lovite. Nga inde na kufande lakuna, yo kontinye, musala. Akino, ale 18 ou outre le pardon le 18 octobre yo yango la sala ki papa na sali effort papa fona ke ngota la papa jabo kende de na kende ki asima ko ipsa na ke aza ko déplacer si ko yo pona a kende Kinshasa a na ipsi mama molonga ni nanga a na munisi ni moko oyo zali ke denge salama kana le 16 août l'an 2001 yango na moni na papa Jose kasi ah nyonso wana na peut-être nzambe koloba ete biso na libota banda na papa kisolokele papa dialunga na pe papa dianyenda tomi pesa mubimba na musala oyo ya tata muli mosanto. Toko ki ko devye te. E biso pe bandimi malamu. Ndenge boko pesa ka biso maboko. Toza la kakana li kanisi moko. Ete msala ya tata moli mosanto. Eko kakobonga. Pe mukumba makasi ya munene na biso bandimi. Toye baka. Ete banda na papa simo kimbangu. Mama mwilu. Papa kisolokele,
papa dialunga na pe papa dengena kutiba pe biso bana tokozalaka kaka na susi moko ya lingomba ezala malamu biso pe bandimi tozala malamu e biso bandimi awa tozali ko wele la bino soki bozali ko bundisa biso a denge bakolobaka na kikongo manatan tweno. Papa de la ville, Manhattan, tu es là qui est venu. Na kombo ya tata, ya moa na petata molimo santo. Merci, Nkolo, na kopesa biso maloba. Yaliboso papa olimbisa biso pamba teto zalika kabana poto koma na isika yalikambotuni manatan tweno, c'est-à-dire nyonso ekweya na mituna biso etala nde biso kasi biso tokolo baboye pamba te nzembo tolanda kayangu na banza koreki mutayemba kanzembo wana bulweti kunkwa misa loza ya vumu mpasi lwena nzambika kwa muswangako sadiere papa tozalika kabana mokili toyaki lokola toyaki kokuta na yaya moko oyo aboya kayo tata mulimo santu kobanda na lola bobwaka ye awa na mabele yaya wana oyo to bengi satana kuna na likolo atikalaga koyebisa yo ngai na kei yo otikali na bokonje na yo awa likolo ngai naba oyo na kokende kokuta kuna na se donc papa bino denge bobongo lakindika ya kopola kaka awa na nkamba na nkandi ya bola biso pe bosunga biso bobongo la biso oyo nyonso ezali ntsasila ya nkadi ya Mpemba papa biso tozo continue kosenga yango sarclage papa esalema mbuma ya kituko ebima ezala libre tosalela bino na sembo oyo nyonso ya mabe papa bolongo la biso yango toboyi te bokoki kokende me papa kokende ya papa José etikeli biso bapota bolimbisa biso soki biso bana tozoko kanisa soki biso bana tozali kolela soki biso bana tozoko kosala soki ndenge nini bolimbisa biso papa pamba te na mokanda ya tata Nzambe bayebisi biso soki Nkolo atikelaka biso bana te biso pe tolingi kokokana na Sodome na Gomor. Alors papa, ba soustraction oyo biso papa to boyi na biso yango. Ba soustraction oyo na mulongo na bino to boyi na biso yango. Kasi ndenge elingi biso te. Oyo elingi bino yango nde esalema. Me papa, botika biso na komeka mana boyete. Beto katofuana ne kutukani yeyobiko. Minuki akala yeyobi beto katona yekyoko. Bona babi ingi sito vila. Lutu si ila nlevu. Eho luvi didima luta didima ala. Papa beto mpe. Beto mpe kole pateksi kwenge ye. Ye. Bonsu bula tutela vo. Tua kala kaka kuni matata simu nikimbangu kiangani. Beto mpe tuena tua namana na mvimba kole pateksi. Konso kuhuni kuka. Vonge ye niku kini. Beto mpe tu niku kini. Save papa kalutu sisi ko kalutu bembo dimpeko ba toko tika binote na yoki papa de la ville ingeta papa papa José na le 26 septembre l'an 2024 tango aifsinga makambo ala ki azobo ya musalate ke batu mingi bazoko silanga makambo kolobakenga papa José boye boye alobi ete
ngai na kuki kokota na mabete na likambo tata molimo santo kasi o nyonso bazokosila nga makambo o bazolobala nga makambo limisa bango nga na limisi bango papa je vous ai ngali kambo na le 26 septembre l'an 2024 ngai nazana likambo na bango te na limisi pe bango ataba yekoloba boye boye nga na kokota na makambo wana te ngai pe nazana likambo na bango te ngai pe na limisi bango wala likambo to likambo te kambo munene yango nazo ko repete yango ete soki to lenda ni boye to pesi malendi si boye koloba teke koloba eke lelo to zongili misala eza boye te lelo to zongili de misala po makambo mibale zo sala biso to zana ngo ya makasi mabonde lipe nini misala to lemba te na mabonde li pena ntina na misala faki ezali musala na bino ya kala kosala misala ya Yerusalemi tozala kibana mike na ba 1960-61 wana papa mfumalongo papa liangenda fo abongisa faki baye kofanda panda mwana nkamba kosala ornema ornema donc ko bongisa nkamba ndenge nini ekoki kozalela atango na bapapa Antoine Masala batata Voyila bapapa Kiadi Marcel mwana un mois tokolobaka boyete eke ko bongisa nzela ya chemin de la pension bino faki batu babandaka yango basini etikala soto moni terase banda na awa na mize tiko bima na triangle terase wana bino batu busala yango faki o bazalaka na tango wana o pe bazalaka na tango wana peut-être ke bamsusu na moko moko bakoki kozala ndakisa papa ki songe azali nana mire ya munene o ya nzela ya premier poste ko bima na triangle faki ndatimulaka nzela wana pona tango wana na fete ya liboso ya 1961 pose ya pierre premier pierre pona ko sala temple nzela izalaka mushelu mingi na le 6 avril wana kamyo moko isalaka accident ebomaka mwana muke donc juste la virage pour que la triangle kukita muke entre premier poste na place wana virage wana place bus ezali na katikati wana nde mutuka moko isalaka accident na mwana muke akufaka mutuka wana tango na musielu wana talaka le 6 avril musielu wana kamyo iglise ale baluki sali tonoti na se mwana muka muke akufaka mama kwa pele wa uchiko tika bisu tebi malamu nde lokolo e bukana kana tango na zala ka pena mutu kawana nde ba papa bazaka decision ya kutimula nzela wana eza la mwase comme ça nenge to monaka mwaki kamba wana plus papa mfuma mbanza alona ki babambu ya ngoto banda ko peksa mingi ke babambu wana ko ko kata mate banda premier poste ti ko bi mana triangle na tango wana nde na souvenir wana nde faki aki ko fanda ko sala nzela wana pwete ba glusema e ko ko sala mateke tala lubwa ko ala ndenge ezali mir makasi wana ke kenda na mintino donc faki bino musala ka musala wana yango na mukolo na lelo ndenge tozalaki na milulu makasi ya
kokanisa victoire ya papa Joseph Yangenda kiangani na kati na temple bakit et déranger ming abanza binomoko bomonaki neto koti la temple ba espace na kati wana le boko pesa ba protocole maboko après déjeuner bokota la temple to bongsa malamu bakit wana ndenge zalelaka le musala wana to pesa yango binofaki faki oye Tolandi historique na biso hein. Tozala makasi esika wana. Ba Samson foba yeba na tango wana tozoke ndo tikilaka batata voyila bikedi kuna tango bazosala misala wana. Tozwi mwa nguba mwa bikedi tozoke ndo tikilaka wako kuna ngala ibo salaka tozoke ndiki na ba Samson azawana. Azawana. Ainda konza mbete. Azawana. Ala na sikuna na basi. Azo yoka biso, ayebi. Dawango faki, lelo na kaja temple, apre dejeuner, to kota kuna, to pesa maboko, na ba protocol. To bongo sabakiti, ezonga, ndenge kuzalela katango nyoso. Biso batambo lisi banganga nzambe. Tozoze la programme na biso ya lokutakano. Tous apprécié? Oui. Tous apprécié? Oui. Tous apprécié? Oui. Kino tokozela. Tata Muli Mosantu, Papa Simo Kimba, Mkianga Nisuka Bongsi, programme na ye a Lukutakanu, nde to bandi Lukutakanu. Mais en entendant Lukutakanu, biso pe, musala na biso, yako bongsa awa, na ngomba ya esantu. Si kato boka ki matit, ba sache, ba milangi, biso, awa nankamba, to lingomba tata Muli Mosantu, e linga koko mwona mwa salitete, to loko ta milangi nyon soana, pe ba sache, ko tcha na ba poubel, komsa, ba tuya asenusema ba zwape yango, ba kende ko boka to ko tika, e sika esengeli. Mboka esantu fo ezala petwa. Biso totikali ba volontaire. Oyo toza kusala na kati na memorial. Tozonga na memorial. Pe batu na bisika na bango bazali kosalela. Kuna na mayankamba ba flutiste. To continue misala wana. Oyo pe tozali kobimisa mabanga na mai. To continue misala wana. Biso bato bilanga. Oyo tozo kota bilanga. Lelo. Bino nyonso boya kozwa programme. Awa epai na biso. Na sima ya residence. Lelo bozwi programme. Lobi po to banda kolona. Denge na bashantye ezali. Na koboko la pe. To bosa na te. Mingi na koboko la, tuwali kotala mikolo nyoso, mingi na oyo italiba eton. Kotimu la mazipa, toko bongi sabisika, foto eleve ba poisson ebele. Paseke, tuwako lande la nene, likambwe papa diangenda nenga lobela kiango. Soka loba kieke 365 eton. Donc koloba ete consommation na biso, ndakisa awa lelo tufandi na nkamba awa lelo niko tufandi na nkamba fwete ekokana na biso nyonso kolia poisson oyo bamfyodi baza koteke la biso ezo kuhuta na bamboka mususu ifo 25 karton ya 30 kilo ebele. Sont 25 cartons, il y a 30 kilos. Donc, 25 multiplié par 3. Et puis, c'est bon. Donc,
tozoko consommer du moins 750 kilos ya poisson par jour. Oyo bino bato ba calculer botala nanu. Donc 750 kilos ya poisson par jour oyo tozali kolia. Bongo soso tozoko lia à peu près 20 cartons. 20 cartons de poulet, c'est. Il y a 12 kilos par poulet, multiplié par 10 fois 20. Et nous avons dit que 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 nous avons ba poisson na ba soso ngombe pe ezangate biso mingi toza ba végétarien te biso tolinga misuni ba végétarien bango kaka makasi na bango kaka na ndunda ndunda na ndunda ba pondu nini ango nyonso wana toza komona keso tusali kalikili toza okende musika pour la dépense ya kosomba na mbongo kasi soki ya biso moko ezali de toujours ko sala calcul lelo to kulia boy lobi to kulia boy nani ango ndenge to ye a ona kati na Yerusalemi atiki di bumunando na mboka po atungisa Yerusalemi te azate abumunefse nso memi awa nani pe o ya saliete ah pona tungisa yelu selimite tika esika na kokene pona na nkama na lona na ngai amemi mabele na ye aye nango awo pe abanda ko lona po ayo kusaba papa pasite tozali te tozali te meli bumpe ngonga na yesu ki ekoki ifoka ka alia donc faut de s'organiser na makambo nyonso wana to se compléter pour te toko ka kolonga yango misala ndenge to peseli yango yango ndi to kolanda do batu nyonso to kozonga na bilanga to mataki biso nyonso to pesa kimbela biso nyonso to mata pona ko kumisa papa José Dengenda kyangani denga tika kibiso yango lelo to mata awa pwete to pesa na program ndenge to kokota na zamba ba volontaire oye awa to ba volontaire ya Equateur ya Grand Bandundu ya Congo Central bisonions to mata to za program pe ba koral oya Yerusalem ya nkamba dirigeant oye Musala na biso nini? Kolona loso eh? Nanto lonite. Donc lelo photo za programme po lobby tokota to banda kolona po to za na retard forte na biso de na milulu na makabu uti kokwe la biso ya ngonyo to find mingi na nkamba. Jete ki oye. Biso musala na biso nini? Eh? Manioko eh? Manioko tozala ngo ebele tozana plus de 60 hectares oyo si ekomeli photo longola na 60 hectares wana soki totali yango na bafufu ah tozala biso riche toki kozanga fufu te toki kozanga kwanga te donc soki na fufu tozala a peu près na 6000 sacs ya fufu oyo photo longola mikolo oyo soki komi na décembre wana esi epoli wana zoba nani biso moko nyoko ezali oyo biso moko toza kolona toza kolala ba calendrier donc tokoki kozangela te Congo Central mingi soko tyeli eloso ah tawonda ndenge alobaka dessert je regrette eh? Kasi bafufu ezali manioko ezali kotyaka kala mayi kobongisa nde eza kozanga biso banani bakosala musala yango
bisogak te foto se repartir musingombe mundibu muntandu soko pesi yeloswa bayombe kutu empe mie bayombe empe mie bazwaje muto bandundu soko pesi yeloswa ko regrete makasi kasi manioko ezali na masango na biso bebo kasai soko pesi efufo manioko ayi ko sanza na ko sanza tianana ah masango nde ko sepela biloko nyonso wana bapapa se babongisa awa epesaka malamu donc ba programme na biso kaka biso moko foto sala yango biso moko toza kotonga biso moko toza kolona biso moko toza kobokola so tosali ndenge wana nde elonga emonani yango okolimisa ngai nazwi ngonga mwa mulai kasi fona nini elakisi ete lelo tozongeli nini misala ndenge kozalaka ntango nyonso me papa liangendasi alobaki yango biso tokoki kolemba bino bandimi te bino mpe bandimi bolemba biso te toyokani kosukisa papa liange na lobaki ete certainement car la cause est juste tolemba te sika tokokota na ntinsani ya batata na bamama tokozwa kaka 10 minutes mpona maloba tuhumeli mingi tokozwa kaka 10 minutes na ntinsani po tokokota na misala tosilisi botongwa lelo okombwa tata mwana pe tata molimu mosantu amen. Pour ressaler, sans lui. Mais fixe. Voilà, merci beaucoup. Touchi Bongo. À droite. Message à papa Songianzi.